FF TV pe tambol nanga donc ça dit télévision boye pena YouTube chaîne ba YouTube pena chaîne eleki yango ezate ça dit bo s'abonner pena massivement bo s'abonner et ça nanga bien vraiment talaka Zorobabel mtaoloba abi ba qualité biloko na ye ba biloko film bien pour zwango ça dit na FF TV déjà FF TV bo s'abonner massivement pena songo zo ba découvrir ba valeur ya ba film Zorobabel to kotaka wana vraiment on sentit bien que était artiste ça dit artiste bango baza ba olia ba omela na bango ça dit talaka na mona pena musika kuna na mikili kuna moni na France maman Nadia Metakalonge maman Nadia Metakalonge respect na productrice amune na boye pena produit Zorobabel et mina loba pena ke mutumo wa produit ngali boso na mikili azala pena mutayambo na makambo na ngai pena otia ko décevoir yete sikolelo maman Nadia Metakalonge a récupérer pena Zorobabel na maboko respect na maman ndengwana vraiment respect ça dit que ne veut que di yango tozana bino ensemble dans le basunini dans le basunini bah ça dit les grands techniciens n'ont vraiment na sima caméra wana so na bosani mabe koti HB pena na yé maman Nadia pe azo batela HB to ça la kanoka to mela na respect na HB répertoire na 5 numéros oui X1 X3 X4 X5 X6 c'est que X2 au Sabanani mademoiselle Yebisangai c'est le ça n'est pas moi, na mobile wana beta kinga na nzela zana. Acha ilo. Acha kaka mulekinzela. Comment? Mulekinzela Monica monto banzo beta ye. En plus ça zope la moto. De deux. Est-ce que comme qui est pas plus tard remarqué? Hein papa? Sainte. Izali bati ya blend. Azana mwangu ya mke. Mais ya kanisi aleki bisu. Kengana salibo. Oui, Azo mérite vraiment. Mais je prie, tu vas prier, moi tu vas prier. Oh, je prie. Oui, je riais à tout prier ensemble. Tu sais très bien que tu n'as pas prié, tu n'as pas prié. Ah, vita, il faut le voyer. Oui, chérie, pousse à ma bouée. Qu'est-ce qu'on a dit? Pousse à mais non, mais c'est simple, pourquoi ça? Oui, c'est simple. Pas de musulman, mais il faut qu'on assemble la prochaine, vous allez. Papa na ngai. Papa na ngai. Naibaka yo te tango molai. Naibaka yo te tango molai. Kasi semana ezali na nzela ya Saintia. Kasi semana ezali na nzela ya Saintia. Nde na yebi yo. Nde na yebi yo. Je t'aime papa. Je t'aime papa. Kumisama na yo. Kumisama na yo. Oleki nyonso. Oleki nyonso. Yo ndozo batela ngai. Yo ndozo batela ngai. Na pamboli kombo na yo. Na pamboli kombo na yo. Fier kozala mwana na yo. Fier kozala mwana na yo. Na lapi ndai na bomoi na ngai. Na lapi ndai na bomoi na ngai. Na kotosa mutu mususu te kaka yo. Na kotosa mutu mususu te kaka yo. Yo nde mobateli na ngai. Yo nde mobateli na ngai. Yo nde nzambe na ngai. Yo nde nzambe na ngai.
bandela botama tina koma boye namuna na note kaki beti shambula mwana mwasi wana zandoki pe en plus azangi misara mabete bino mwana dikaki wana tira mumuni kaki wana tira kasonda shambula to mona ngote ndenge ni damien suki zoki yo ngako kauka likakwa kosa likakwa kosa ngala pakata kina ngai opakata ki yo mo to pakata ki biso nyoso azandoki akende koshela kakie na moye bato bakima soki na bokanaki français bakisa mi susu mais azandoki Daniel azandoki vraiment na mwasi wa boni boyeko tozongela banganga wana babimisa mwana mwasi wana azandoki pona biso moko tokokanga bango moko baya kubimisa ye nzambe na ngawo likambo nini oyo na musika te ba débat na za inutile ozo comprendre ngote banganga na babata butu basi babundi bitumba na wana butu bakokite ale bazongeli biso bayesa biso kino bino boke ilongola mwana mwasi wana ndako Comment on va quitter? Bino ozonga sa dossier auto que ne soit pas banganga. Non, ozonga sokuna te. Biso na famille awa. Toute la pression chaque jour, chaque fois heure nyoso nandaka pita. To benga na moi swana. La président Jacques Mangaka bola muzoba. Bandana loba na bino kilimta osoma ndako wana. Na opema te. Talana. Menda ko ngutika politique pona ni. Chaque jour, chaque heure ngana ndaka pita na ndokende. Obeleza ndoki penza. Damien. Oui. To solo la lokola mikolo. Mettons les choses en clair. Nga isere kinga pasi komona uta na bota maboyi. Kakela moyi. Na nyonga kinango. Yo shukuza na posa ya vina yo. Zonga kaka na ndaku wana. Papa, izana ko na litomba tu zonga lisusu na ndaku wana. Kiende ndepo ya nganga wana. Zonga ndepo ya nganga wana. Nganga mama. Voilà. Ce sont da X. X1, X4. 1. Mika 1. Je vois. Toi étudier ce que ça la ligne. Comprends? Faites attention. Attention. Sonnez. C'est Ayambi. Ayambi? Oui, Ayambi. Oui, allô? Allô? Allô, de côté. Quand madame? Oui. Et voici. Là, Tu veux m'échapper, toi? Dis-moi, qu'est-ce que tu as caché? Rien. Qu'est-ce que tu as caché? Ma chérie, est-ce que je peux te fouiller? Merci beaucoup. Malaya! Oui, japonais! Où est-ce que ok. Natao tu bongisa masolo ya bien ma yuza na sima et puis nous tous ça là où yebi na yongote nous tous bongisa uza na kati na ngote peut-être que quand ah oui comment il était oui ma vie va sima ko pese na I said juste la bande ko soulager ndé na yibo yo benga c'est malaika vigilance za rabino okozo masasi ndé oyo ya masasi na kusanga koyeba ok na bengi par rapport ya moko sanango wana na pesa yebino boki mambam na asiatique medical santé par rapport à son aïe, Nayanda 50 bis, oui. Et Mangazo la wana za soda tenté ya mbaka ça. C'est ça ou kapra? Oui non. Et on passe on pas la chose de la cibo. Et je m'assise pas dire. Mbafu ka ko m'assise zona. juste une erreur. OK. Comme malaka soda mbafu. Ndesika na ko kata mako ba itswana mutu. Mais on a passé une deux heures bisai. Ah, quel est le soin? Asiatique medical santé. Merci beaucoup. Azali. Ajaliawa. Oui, Azaliawa. Oh. De kamba ko kamwa. Mais biso to kutela kinezani fina yoane ya pembe dollars. Ayebisi biso ke mavia sala kadi susu awate papa. Ça nous donne. Isha nikapasi na utema. Azali payi wapi? Azubimila payi wapi? Yebisa biso bete. Mafia sakatanda yote kuzala wapi? Payi wapi? Tuyebeli mavi payi na. Chaque mafia ça Négligé. triché. Papa.
oza vraiment na faute te na solo na ma vie koya na awa na kini azaki na bakamarade donc eza na service moko fallait basala donc il y a fin des études na bango to basala mo awa donc maman na bango ye moko kuta azaki na posa ma vie azonga awa ne ma vie bisi biso te papa pesa ngai temps na silisa ba misala oyo ngai na osala mama bisa bongo te eza vraiment bongo ba papa parents na ngai ma vie vraiment il faut zonga awa ponda ko boyebeli ma vie eza awa mabe moko ezoza na kati ya ndako eza pona eloko wani vandi wana yenga za kanala shita ndako oyo pe yonga na koyebiso na kolakisa ke naza mama oyo aboti yo d'orange yaya na kolakisa yo mama erreur moto eza nango po toyebi te esika nini ma vie azovanda maman Fatou, je suis pas content. Non. Limbi Sangai. Place wana mutema ngai bébé. Nando bate komo. Siko ndeba ya presque baba moni ma vite ngana ndo bana place wana place. Ah te mama Fatou. Papa te moté. Ngama kanisi na ngai kende. Upesa ngai ma vie. Akende kuvanda pa nuko na jepati mubenga. Pardon papa. Pardon. Limbi place ya sofanda te. Mama vie abasani mingi awa. Kopesa bino ma vie bobo ebi vraiment zaka compliqué ma passe. Même yemo kwa kolinga ngote. Bozo epe alinga. Mtu alinga bino te. Isa bino pasi. Sina zaki yo ngena vanda kinya. Lo ya tala. Kamba so yebinga bien. Yo. Kama mndoko na yo. Yo. Siku mungu na mabibi. Ndo wana zonzo kibengela zipo mbata moko yo. Yo zando kitoni. Comment bato moko bakoke mission na bango boke mission. So esimbi. Pourquoi ici téléphone? M'informer ngate pourquoi na ba ke téléphone na bino kwei. Oboluka ke salami bakanginga na téléphone na monika XD ezobenganga na yamba boye noka bango 7 étoiles ayambi sko yo mutu bakangi osa sorti ndenge nini ma vie quelle erreur obasali soma message te ndeboyoka lelo na ebike so ngesu kelanga ndeni heureusement bango babanda komi lobelo nka 7 étoiles ayambi na comprendre que za binote na lobby ata anoté na ba débat na bango wana ndelo so téléphone na kati na kangi mais ça qui facile te ba yeba kanga susu muto kutinga na obomba téléphone bon eloko ya très important ça que ba kangi yote bon absence na bino ngala mare to za ki forte to za pe lombe to kenda ki pe to za émission na simbi et silit mission ni bossa de simbi oh mais babuka ki makolo oui il est bien noté babuka makolo oui mais grâce na bango yonga na bimaki bino boyebi te ke nga déjà ba récupérer ki nga et téléphone ezaki dana ba poko na bango oh pardon tout on a ki babuka nani makolo mais c'est sur cette étoile sur cette oh wana mutu wana bo bete lisasi bo bete ka lisasi bo buki makolo ah mutu yozo lobela bete ki lisasi na likolo po azaki na porte tango 7 étoile na bango na zo bima nde to buki buki 7 étoile makolo buki makolo c'est so nga folu comment yo kaka pe bato na mission na yo kenda ki te bato bakenda ki babike babuke makolo bon siko yo ozo boya ngo ndenge nyo ndinga yo zalaki ndinga azo vivre na ndako moko azo tambola Mundi mangate comment azo tambola makolo mi balé zo tambola bobeti 7 masasi te bobeti elema na ye moko comme sérieux mais hier zo vivre na ndako muno bo assurer biso ke bobeta ki ye masasi alors c'est que masasi wana kotiete to lo babongo linda masasi kotiye penza kwei na mabele maman comment mundo akwei na mabele azo tambola lisusu na banzike ebike to za menacer na bana basi moko boye ko basula ndela ba vie na biso take technicien ya munene ya mboka oyo na banza qui était poto sur ba fille wana na maboko to récupérer bango il faut na bongisa ba fille moko basalo lenge to pe plus que bango moni bilenge basi oyo ke bantu za na bango bilenge basi oyo bomoni to pe bande ko basi oyo to za na bango et bango nde ba komeka kozala liboso na biso nde to mona kana bitumba nde ba éclaireur militaire basala kalokola ba scooter donc bango basala ko éclairer liboso na biso pour que biso to ba kolonga ba fille wana oete c'est bien c'est bien comment basi mbinga minene lokola bango baza prête ya okota likambo oyo toza nango to pe baza souple ya kobunda bitumba oyo mondo boye eza monde moko tobankaka te mais tobangisaka soki batindi yo boma si bomela makila ya moto soki tokomi apo maître 7 ayebi déjà tokutana une action
biso nde makambo eloko kobangi zate esi toteka milimo. Trop parler peut tuer. Est-ce que tu sais que cette étoile aime des actions? Comment on a biso sollicé Zouane? Trop. Ya. Allô? Oui, Céline. Papa non. Céline. Oza wapi? Papa. Allô, c'est. Oui. C'est blague. C'est. Le quoi y aura taille comme ma biso. Yango biso to raté te poto bo amwana. Et du monsieur Yokangai. Et que sala nanga ba jeté. Et ce qui bolingi bu mona ndinga na yinda kadi. Monsieur. Bo sala bo sala. C'est pour ça ma casse. Je dis bien avant 18h. Fournis toi-même des efforts pour y récupérer moi. Ok, Naibisio. Avant 18h, et vous libérez moi. I will kill her. I tell you the truth. Oui. Yes. Yes. Laissez-moi s'il vous plaît. Papa, non, tu sais rien. S'il vous plaît. Maman, tiens-moi. Papa. Mon Dieu, pardonne-moi. Maman. Non, ça n'a pas. C'est dire quoi? Sani. Attends. Il y a quoi besoin maintenant? Pas bien 17. Oh, pas de dérangement. Concentré. Il y a quoi? Oui. Pendant que tu es sur la voie. Oui. Et deuxième base, ma petite, tout comme Akiwana. Oui. Et bah, qui n'a pas moi. Nous avons essayé de faire putain. Et qui a ma petite blague. Et blague, quand je blague, n'a pas eu. Rien de non, mais quand c'est hier. Quoi? 7 lokola bango bazondima biso te pesa biso mission otoko récupérer mwana na Maître 7, s'il vous plaît, pesa biso numéro wana ezobenga. Nini na yo, nini yango? Awa kuna biso na koleka biso ya solo. Pardon, maman, nous avons propreté bosso bamoni. Na kete, ma vie, nous bombelenga. Hein? Bongo place bozalaki. To solo la, eza place to solo ngana. To solo na nini? To solo na nini? Na peso adresse place to koma. To koma na matete na Mongo numéro 15B. OK. Mongo 15B. Après. So kuna to solo la pardon. Pesa mbongo. Nzona kusala. Pesa mbongo na risque vie na nga ma vie. Pesa mbongo. Tu contrat et aussi la terre. La ligne à mon makasi. Bébé, na bomo. Na kobo mayo. Yo, ah monsieur. Yo, vas-y. Yo, na opesi mbongo bobundani awa. Zubunda teza yayana o apanza ba mai na nga moni nga kuna abando mena senga nda boto nga mbongo na zaki na ngo. Isaye! Na moni tukilangi ana na teye. Agaye! Sisia! Aboto lo mbongo nga na tinda kyo biloko mavi. Eh? Natuna yo. Aboto nga ngona makasi moyo wasale zalaki. Kuyumsanga teka abutuli yo basinjo kene kuzapa mama chatitela walongo. Abutuli senzi. Abutuli senzi. Masha tina kuteta kena beba kasi ya kilo. Merci Seigneur. Yakanti bakena sinji. Ndanga patron.
ma vie kuyibisanga te que mbongo oyo babutuli yo eza mbongo oyo ozwi papa Blaise Lola na mama Ladi Ndombasi Parce que tu es le rocher, parce que tu es le roi, l'homme imbattable, mon Dieu. Et ça y est, papa na lola. Et ça y est, Nzamba bikamo. Et ça y est, Nzamba ba solution. Oh, les rochers, papa na lola Nzambe. Yawe na tombo la go pambate, mon Dieu. Ambassadeur nabiso, mon Dieu. Kote nga na lemba ka Nzambe. Yoko makapona nga pe komi makasi nanga. Yune pona nga le rocher. Oh, Nzamba bikamo, mon Dieu. Yawe na dora kayo, mon Dieu. Papa lola, mon Dieu. Keba moto nyonso kokumona na nzela azali moto akusimba te mpe ya kotushe te mpe ya komeka te. Keba yo nani? Keba nguya ozali nango wana ezali ya moke soki oza na pusa mpe nasilisa yo puissance na yo wana kaka na minute oyo ikuba saka okoki kolekanga na nguya me okoki koleka moto aza kati na nga na nguya. Asaya! Origos! Asaya! Merci Seigneur. Merci. Papa! Merci Seigneur. Bonjour. Sois concentré. Sois concentré. Sois concentré. Je vous ai visité. Ça va concentrer. Chacun dans la voix. Présence na yo, va se manifester à ensemble. Zamba Lola, va se manifester, va se manifester. Zamba Lola, va se manifester. Abimaki awa, c'est pareil taki awa nzambe. Yawe kotazo kende, moto no bana kokuta na yi. Oza Zamba bika. Moto ne bana kotumba, e bana kotumba, e bana kosikisa, e bana kosikisa. E bana kosikisa awa, e bana kosikisa yo. Bana kosikisa yo, e bana kosikisa yo. Etumba yo, misiko kali, etumba yo. Yorosha. totamboli partout au monde y était. Il m'a rendu compte que ton benga reso les 47. Méchant moi dans ça ngo. Na ba siso to zo iwapi. Côté tout otamboli fuma pona luka pechana to zo ete me ba ya ana. To ebine to récupérer bango. O so ne to kota ka fino na exaki wana. Mais to récupérer ba ya ana. C'est ça ka l'assurance na biso. To réussi bango. To rejoindre bango vraiment. OK. Na tamboli trop. Stop. Maintenant 18h. Moi on est en Ganda quoi ça te. C'est ton va libérer. Mais capable. 18h moi on est en Ganda quoi ça te. Et puis on signe que beaucoup réussir mission wana. Bon c'est là qu'il y a beaucoup réussir mission. Comment on a yoma. Voici. Debout les kangaba. Kiba. Avec ce qui moi nous y a kamona l'été là. Et nous t'avons ça n'a pas mouillé à ça l'été. C'est le site. Et beaucoup kufa moko. Maman ne m'a pas quitté. Ce n'est pas ton problème. Et cette étoile, là on a dit qu'on a comme on a cambré ma casse parce qu'il n'a dit qu'on perd de moi le coup. Il te perd de même pas. Tu peur de tes leaders. Pourquoi? Ici. C'est pardon. Mais tu es un pardon que tu Nathan, on a choc. Je de méchant moi. Chaque jour
de même pas. On peut l'affronter jusqu'à la fin. Ça qui vient, mon côté. Chérie, s'il te plaît. Papa, pourquoi tu es là? Il y a un peu de temps, pas de propos à la kiné. Mais déjà, maman, papa, ozangaka na lupango te bato bayoka biso toganga oyo eza lupango ya sete eza lupango olela mingi mokomprenera peke monoko ya mokolo ekoki kolumba solo kasi maloba na ye te pita c'est pas mal d'avoir une femme à la maison mais pita logiquement parlant il faut balayer kotala mwana mwasi wana alingi oyo mpo olingi ye mais akoya kokakamba mwa bote yaka tovanda pita prince tovandi ya boye tokanisi na papa na major non pita quand même aza mwana na biso nde omoni ngai nokono na mikitisi na ye liboso na yo pita mpo na koyebisa yo ke luka moyen tobima na famille ya mwasi wana tobala ye ngai naza noko na yo nakozala mosika te kosala elobala ete wana zongisa ye bana nango tosala letre tokende obala ye je crois que tu as sur la première gravité au lieu qu'on vende ici, il y a 4 vendeurs. J'aime le quoi, il y a beaucoup. Merci, oncle, merci beaucoup. J'ai passé sur ça. La fois passée, promoteur dans le chambre au collège Blanquette, qui a un platine gagne. Bazali surtout dans mon Cynthia. Avant tout, yo aux humains de bateau, Carabongo, famille habité, où ils risquent. De bon matin, avant il y a beaucoup de temps. Oui, vous avez raison. J'ai pensé sur ça. Alors, la seule personne qui recèle la lettre Zaraï. Mais nous avons ça lettre moi tout l'examen il était le soir hier on a attend sur l'année pour azon on comme ça lettre azon la lettre tant aussi ça m'a comme et comme officiellement on a pensé merci Peter na sepeli makasi parce que ba biloko ba défaut c'est mon na ibanda ka parce que il m'a dit ya on a le bino na boye ko zande songi honorable benglish mubenga na matete wala asalo bali kambo kala comment vous va ça lever na bino abala te moi si abanda comment ça ba comme ça publicité donc tu es vraiment félicité par cette côté compréhension bonjour papa non tu pas ce tindanga tu non si tikimba nteki et pas ma vie mailanda moi ça bosse espoir avec ça pour na ba loso wana lobaki yini iko ko kotombola ngo ça pour le banana yo benga yo moki kotsan OK non dame moulou abonné pour inviter oui là on t'a bien on a bois qui on oui bilo ni bote ok banda na limité Cynthia, il faut avoir du réserve. C'est mon oncle maternel. Moi je le respecte, il faut respecter. Moi ça m'a bien. Est-ce que bois qui est le côté même si ma mère non non bien je laisse Bolimbi Cynthia ça a respect envers nous. Ce que je veux dire, on a un bon avantage dans vous êtes consciente. Allez, ça va. Je me sais de ma part. Je me sais. Bien sûr, d'abord. Donc, c'est bon. On a beaucoup de avantage dans lui bientôt là. À ça la lettre qui est pas le numéro. Tu me déçois. Franchement, maman. Il faut avoir des réserves. Azam Noro n'a pas beaucoup de c'est comme si c'est bien. Oh, bah bien, on va avec elle. C'est bien. Retirez la parole, maman. Il vaut mieux ça. Je sens mal. Oui, c'est bien, il n'y a pas de problème. Mais, on a qui est non, tu es sur la tasse. Oh, tu es sur la moitié moyenne. On est collé.
ata noko na obenga bodo sisa na souvent ndenge tikote mutuka Bonne année, oncle. c'est le plaisir ntozoka poso pe boni omoni wana eza retour à l'expéditeur oyo ayaki obwakela nde esongeli ye kote nanga natemaki wana koteselasa motema yo oyebi nongo tofendokola moto ozoseka nde moteka yaki mpo aboma yo okokufa kaka bojour mosusu jésus non leli te merci mon dieu c'est intéressant kokabona te otiko kokabona te mama atumo ozalaka pembeni nango merci seigneur osalimezanga na selnani mon dieu mwana mobali oyo so toza mayele te boyokaka asangelo mwa mabe esalami mpe badécouvrir biso garçon olobaka bie te tosala na émission nzoto oyebiki batindaki nga retour na nga nayekuta moto atemika na porte akangi maboko azozela nga biso tobimi toinforme ye te place toza te donc akota kaka kuna aexplike bango so naza nani na bandi kolempa ye pandaki naobimisa mbongo napesa ye boye papa wana sentinele arriva biso mpena boye nga naopesa garçon wana mbongo tosali ya théâtre ti tojiwana kabata théâtre yaya nasepela nekaka po oui nasepela na play ngade mayele esilaki nga nataka boye pwa doisko abombinga kukabababombomona kala kwa yemena senga susu ndomona ekwei na se wana mayele esilinga moto abandi mbanga bandi kolobaloba nakoya susu napesi numero napesi adresse awa aya tosila na ye awa nini nango ozobanga mwana mobali wana damo préféré nasila na ye kaka kuna na oyo nazala na ye kuna makambo ebeba nango toyani awa bopréféré nini aya awa okopesi adresse aya awa tokosila ne malembe kitoko na elengi vraiment ozala esengo ye moko omona ngo wana eza entre parenthèse on ayaki nango vraiment yoyebisa bino eza nini mwana ya 7 étoiles bakidnapaki ye c'est comme si ndenge lande lisolongo oyeba garçon bokutaki bange totalingaka boma kuna bango nde bakidnape mwana wana susi nange eza nini tala tokomi mal à l'aise na ndako wana aba koboma moto nyonso azovivre wana so mwana amonani te y compris na nga na kati toza baincapable ya kosauve mwana ye nga alingi tokende koenleve mwana wana na maboko ya bato wana vrai te soki esimbi esalaki bacompte bancaire na biso evimba mpo tokolele mbongo kaka na nzela mwana wana mission edd tocrée mécanisme nini tokosala mpo ke nga nabima lokola moto asauve mwana wana na maboko na bino en plus nanga confiance moko tokodécouvrir makambo na ebele ese bokomprendre susi na nga tokorécupérer très bien mpe mission ekoleka laise tomonaki déjà bisika bakotaki donc basaka bamilie wana namona nzela bakotelaki ntango nga mpe nakimaki tocroisai na bango esimba déjà mwana wana aza finika papa alingaki koleka mwasi na ye tokozwa mwana wana toya na ye awa yo bando vivre na ye ndenge nini ndako mwana wana ayebi ngati kasi yana makambo nde bato botangela yango te boye vraiment so mwana wana azawa so nga mpe nazawa fo bobande ye elongi nde fo eza abomba ngo namonana na ye te voi na nga koyoka ngo mpe te mpo ayebi mongongo na nga donc nga na bino lisolo libanda oui eza bonne idée alors mission tosa jour nini sikoyo oui tolembisa te tokende sikoyo azwi bana basi moko baminene baleka biso kaka na makasi soka bango deja barécupere mwana wana toza so na moya ozwa ye te donc tokende sikoyo pour ke biso tozwa mwana allo maître site toza na couloir 11e mairie to récupérer déjà mwana boya